Mbote pe balosako na bino banso, bayenge na bino banso, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, topesi bino solo penza lokumu, na ndenge bozali penza ebele pona kolanda biso, en tout cas na pokwa na lelo. Yala, ya solo penza bama batata bandeko, lelo ezali ya solo penza mokolo mwa yambo maposo. Mokolo mwa zomi na motoba, sanza ya minei, mobu ya koto mibale na zomi na mwambi, tokomi bongo na ngonga ya tuku mibale na miniti tuku mibale na sambo ya sima ya nzanga. Engi koloba ite bolimbisi ya sima ya nzanga te, ngonga tuku mibale na miniti tuku mibale na sambo. Pe ngonga ya mwambi na miniti tuku mibale na sambo ya sima ya nzanga. Monoke tuta kaliba coupe. Ah mais oui, ya solo penda bama batata bandeko donc pressé ili kate. Yango wana na bangombe balobi ajeba yele anongande sangende na ebango. Eye koloba ke mutu ayebi o alobi ke na yebi me tala ye wana mwano alobaka ayebi tala ye wana aleki solo pena tuka ndako ya papa na ye na lombango ayebi lisusu te ndako ya papa na ezalaka wapi. En tout cas bama batata bandeko bana lisanga atimati wana ezalaki mwa adage ya muke donc ya bakoko na biso bangombe bama batata bandeko. Donc voilà, toye en tout cas lisusu en tout cas pona ko sopela bino lisusu en tout cas maye oyo to memeli bino na pokwa lelo bama batata bandeko. Donc lelo en tout cas tokosolola en tout cas mwa masolo mibale misato na pokwa na lelo tokozoba mokuse bama batata bandeko toujours na cadre n'est-ce pas ya mobilisation sensibilisation toujours bama batata bandeko parce que bandeko bakomi lokola mwa bolembu mwa bakimia ekoti na bango bama batata bandeko. Donc voilà, et monguna aza kokoba musala donc ya ko détruire ya ko teka ya ko bebisa mboka bama batata bandeko. En tout cas na poko na lelo tozali na Congo dietu, toza na Congo dietu totie likolo na mesa bama batata bandeko epa pinga na kena bachive ya le grand maître Fumoma Dansemi pona ko récupérer Congo dietu moko kuna na kati na ba archive. Lelo tokolobela likambo etali solo penda droit de l'homme. Yango na tuka lokola toza kolobela likambo etali droit de l'homme, yango na kena na bachive ya le grand maître Fumoma Dansemi pona ko récupérer en tout cas Congo dietu moko kuna ezali kolobela likambo etali solo penda droit de l'homme. Alors po toko apenza ko tia yango likolo na mesa bama batata bandeko. Pona nini tokolobela lelo likambo etali droit de l'homme? Parce que en tout cas mouvement donc otobengi bundu ya Congo pe bundu ya Mayala ezali na difficulté monene pena na kati na mboka wana bama batata bandeko epai wapi en tout cas ezali kosala autant plainte lokola ndenge ba parti politique mosusu pe ba association politique mosusu pe ba mangoma mosusu ezali kosala na kati na mboka wana. Alors donc c'est pour cette raison en tout cas to ye solo pena en tout cas bama batata bandeko donc kotia nano Congo die to liboso na mesa pona kolobeli kambo etali solo pena droit de l'homme, droit de l'homme. Alors na droit de l'homme tokotala ba oyo esengeli bakoka kokamba mboka bama batata bandeko. Donc tozali ko na mboka na biso ezali kokambe mana ba bandi na ba terroriste bama batata bandeko. Alors esengeli to bondisa bango pena donc solo pena na bokasi nyonso na nguya nyonso pona ete bakwa kotika mboka wana ezali ya bakoko na bango te. Donc liboso akobanda bama batata bandeko information tokopesa bino ezali ke tozwi information ya ete moto babengi solo pena en tout cas le général Tibangu, il paraît-il entre guillemets a été fusillé par lui-même Hippolyte Kanambe oyo azalaki solo pena en tout cas général naye bama batata bandeko. Donc à connaître sort oyo vraiment donc ndeko na biso Tungolo oyo vraiment azwaki courage ya kobamba libanga ya mwana mopaya wana na kati ya mboka epa wapi en tout cas ba fusillaki vraiment donc Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila fusillé devant donc ba garde corps na ye na sima ba kati ye mike batie na sac bake kobwaka na mai bama batata bande. Et la même chose bama batata bande ko il paraît entre guillemets. C'est une information qu'il faut vérifier. Toza koluka toye baso kezali ya solo qu'il a été Tibangu le général a été fusillé bama batata bandeko
Donc, il paraît-il qu'il n'est plus vivant. Voilà, bama batata bandeko. Information. Esenge toluka. Tokwa koyeba yango. Soki tokoyeba yango ndenge nini bama batata bandeko. Alors, ba service ya ba combattant et quoi kokota en œuvre pour na kolukela biso cette information. Alors, deuxième information, toko sabino mama batata bandeko na mboka ya Équateur, Mambenga, Pilipili, Libende. En tout cas, kuna na Équateur, bama batata bandeko tozwi soupçon d'information. Parce que nga nazana na confirmé na nango te parce que ba pesi na ngai awa na plateau ya Congo bololo te. Yango na tango naza kolobela yango toujours entre guillemets. Il paraît-il que donc soro oyo en tout cas bandeko na biso ya bandundu bakonetaki yango baza kokonetre yango lelo na likambo etali phénomène ngombe. Likambo etali ngombe na bato na minduki na maboko esili ekomi na kati na mboka ya Équateur. Kuna na Pilipili Libende bama batata bandeko toyoki soupçon déjà été phénomène ngombe ekomi kuna. Alors bana Équateur baleza na kanabino hein. Soki bokolala pongi lokola bandeko bandundu balali pongi bandimi na bango bangombe koka konvoyer bango pe botro bango mabele. Alors donc alors wana ekomi likama bama batata bandeko. Voilà, na mokuse pena information na koyi kopesa bino oyo toyoki on soupçon yango wana bama batata bandeko. Deuxième information na kopesa bino likambo etali tuerie ezali kosala masolo pena en tout cas kuna na mboka boyoma epai oyo mama bazai bauta. Mais côté mama bazai ba silence radio. Azolo bata mote. Sans soutien de ses propres frères. Alors bama batata bandeko. Donc voilà, massacre esalemi kuna lisusu bato bakufi bama batata bandeko. Mikolo nyonso bato bakufa kaka na mboka wana bama batata bandeko. Donc, c'est comme si ezali un grand péché ya kozana mboka monene pe tondi kita na kati na mokilo bama batata bandeko. Mais ce que je dis à mes frères et sœurs, en tout cas, yabana na kachopa ya kati, eke, nzamba apesi biso mabele. Mabele wana ezali ya biso. Mais tokoki jamais kotika bato mosusu baya kosaka nango, pe ba diriger yango na place na biso. Pe ba teka yango, pe ba brade yango, na miso na biso eza kotala ma batata bandeko. Ezali péché monene, ezali sumu. Kotika bato mosusu baya ko gérer mboka na bino. Kotika bato mosusu bazwa gestion ya mboka na bino. C'est un péché grave. Pour nani ezali péché grave parce que ezali na libula te oyo tata nzambe apesa na bato koleka mabele. Po nani mabele leki na litomba monene po na nini? Parce que mabele ezali esika oyo yo kolona, yo kotonga ndako, yo okosala masa oyo esengeli na kati na mokili ya séjour na kati ya mokili oyo. Kozanga mabele ezali calamité monene po na baimboka. Et c'est pour cette raison bitumba ya mabele bazonga kasima te. Yango na tango nga nazwaki mokano ya koloba ete na tiki nano politique na mi retiré ezali péché, ezali grave. Yango na donc bakulu balingaki yango te. Bama batata ba. Eza malamu te. Parce que la politique permet que yo mwana ya mboka okoka kobundela mabele na yo. C'est à travers la politique yango nande okobundela mabele na soki mopaya ye ko brade yango. Grand donc calamité monene oyo ekotelaka na bato, c'est-à-dire tango babotoli bango mabele pe bazangi mabele. Alors bama batata bandeko esenge tofungola miso.
Et c'est pour cette raison, un leader, oyo azali un leader politique, aza ko lobela likambo etali mabele, pe aza ko fungola ba imboka pona ete bazwa possession ya mabele na bango. C'est un grand leader, c'est celui-là qu'il faut tenir la main dans la main pour que bitumba na to ko bunda yango ensemble. Mais un leader, oyo azolobela kaka makambo etali ba poste ministériel, primature, c'est un escroc, c'est un voleur, c'est un diable. Or, lelo oyo na kati na mboka na biso ya lisanga ya Ntimanti, oyo tata nzambe apungutulendo apesa biso, epai wapi la République fédérale du Congo ezali constitué na mabota, oyo bino boza kobenga ba tribu, et celui qui lutte, qui milite, oyo aza kobunda bitumba ya mabele wana parce que devant ba prédentaire wana, en tout cas, aza obe moko fumu mwanda nsemi. Bama batata bandeko. Mais moto akoko tia na ngai tembe te, na esika nga naza koloba. Moto moko te akotia ngai tembe na kati na mabele wana, na kati ya mboka wana, na mabele o tata nzamba apesa biso tobengi kachopa ya kato, tobengi lisanga ya Ntimanti. Nani oyo aza kobunda bitumba oyo etali mabele à part fumu mwanda nsemi? Les autres, bazo bunda bitumba seulement ya ba poste. Akoma mokonzi, akoma président, akoma ministre. Mais vrai bitumba, yako se rapproprier la terre de nos ancêtres. Il n'y a qu'une seule personne, fumu mwanda nsemi. Abosani na makambo etali bambongo, abosani makambo etali résidence, palais royal, abosani na makambo etali 16 enfants, abosani na makambo etali mwasi na ye, abosani na makambo etali wa mituka na ye, a se sacrifier pona bitumbo etali mabele. Mabele. Est-ce que moto andenge wana? Meme mboloko na kati ya zamba akopesa ye lokumu. Meme koba na kati na ebale ya Mongala akopesa ye lokumu. Po bazali mibale misato te na kati ya mokili oyo. Alors yango wana bama batata bandeko, soki tozali na bosenga na biso ya koluka ko récupérer mabele oyo bakoko batikela biso, esengeli tolanda mot d'ordre oyo le grand maître fumu mwanda nsemi aza kopesa, parce que c'est lui le seul qui connaît bitumba ya mabele. Les autres connaissent que bitumba ya mbongo, bitumba ya poste, bitumba ya kotonga bandako ya ba étage bama batata bandeko. Mais bayebi na bango bitumbo etali mabele te. Yango wana bama batata bandeko, ezalaka nde lere mosusu parce que tozalaka na boyebi te. Mais tango boyebi ye, oye kotala ya solo mpenza en tout cas, mbuto aza na raison. Yango wana bama batata bandeko bana lisanga ya Ntimanti. Parce que ezalaka le mosusu ki fanatisme esalaka ete bolanda un leader songolo parce que auti na etuka na yo, tout simplement parce que auti na etuka na yo, alors yo landi ye. Et pourtant leader yango auti na etuka na yo, ayebi na ye makambo te, azobunda na bitumba mabele te, ye azobunda na bitumba ya poste. Leader yango auti na etuka na yo, na libota na yo, donc ayebi na ye likambo etali kotambusa mboka te. Ye azobundela nde likambo etali biloko na ye bakanga, biloko na ye bayiba, biloko na ye babotola, etc. Mais kolanda leader ete mokambi te pona likambo etali etuka. Landa leader mokambi na bwanya pe mayele, na vision. Ozwi vision wana, oke kokotisa ngo na etuka na yo, tala yo bundil mile meme bitumba oyo ye aza kobunda kuna na etuka oya euta. Komani bama batata bana. Le grand maître fumu mwanda nsemi aza kobunda bitumba
bitumba ya mabele. D'abord, bitumba ya mabele ya bakongo, oyo epai wapi ye aza kobunda bitumba wana, ele meme bakongo aza kobundela bango, baza sikoyo kozwa mabanga kobeta ye. Ese bitumba wana ye aza kobunda, esengeli bamabota mosusu barekipere bwanya mpe mayele oyo ya bitumba oyo aza kobunda mpo bakotisa yango na kati ya bamabota mabango mpo ete bango mpe babunda le meme bitumba oyo le grand maître Fumu Mwanda aza kobunda. Alors na ntango wana tokokoma na uniformité de combat oyo ekopermettre ete tobunda biso nyonso lolenge moko mpona kokangola mabema biso oyo baprédempteur, les assassins, les criminels terroristes baye kobebisa bamama batata bandeko. Est-ce que na esika wana ifo okenda na lovanium, okenda na kosala bamaster poko comprendre yango? Moi je ne pense pas. Likambo ya mabele eza te okenda kosala bamaster. Likambo ya mabele meme sombo na kati ya zamba akenda kosala master te mayebi kobunda périmètre ya ye po aprotéger yango mpona bana na ye. Meme mokomboso na kati ya zamba ayebi kogarde périmètre na ye nyama mosusu aleka wana te. Meme bafurmi bongo keko yo moto opesa mokongo na mabele pamba te baye koteya obike biloko nyonso ekotika na mokili oyo biso nyonso tokenda na lola yango okende wapi? Okokende te waya ovana bioka, okokende te aussi longtemps que yo bongisi nano mabele oyo tata Nzambe apesi te, yo oza kobebisa yango opesi yango mokongo. Abandon na mabele oyo tata Nzambe apesi mpo na génération de génération, yo olobiki yo okokenda na lola, okokende te, okotikala awa kaka. Voilà bamama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc yango wana na chaque tournant ya histoire ya mokili, tango mokili ekotaka na mbongo wana, Nzambe apungu tulenda atindelaka baimboka mobikisi po ete aya kolongola bango na pasi po orienter bango na ekeke ya sika. Lokola biso tozali ba animal humain, toza na miso tozomona kasi tozomona te, toza na matoi ya koyoka kasi tozoyoka te. Alors donc tokosala nini? Tokoti lisusu na bitumba ya kobundisa oyo aye mpona ete akoka kolongola bino na pasi mpo bozwa lobiko. Lobiko ezali nini? Lobiko ezali bwanya mpe mayele. Po tango yo ozwi bwanya, okoyeba kosalela yango mpona mboka na yo, okoyeba kodefendre mboka na yo, okoyeba kotambwisa mboka na yo bamama batata bano. Voilà. C'est tout, voilà bamama batata bano. Et c'est pour cette raison, esengeli kosimba leader mokambi oyo aza kopesa bino bwanya mayele mpona koyeba kobunda ebitumba etali mabele. Le babengi yango le droit du premier occupant. C'est ça, bamama batata bandeko. Bino bokotikela bofandi wana, bomoni ke mboka wana ezali dirige na bapaya, bofandi bokangi na bino maboko, bozo bina na bino bandombolo, bozo tumba na bino bataba, boliaka na bino bataba, bamuka mundele. Et alors, tango bokokoma, bokoya kolamuka, boza isusu na mabele te, alors bokomi un peuple sans terre, batigona, cosmopolite. Et vous croyez que tango boye na bamboka bapaya ou bofandi, ekomi abino. Waya lokuta. Faut boyeba ka histoire. Po boko akoyeba ete te. Awa na ye séjour nde séjour. Mais sengeli moko mosusu na kozonga epa na ngai.
soki naza toujours na bomoi. Alors c'est pour cette raison tango mboka ekoti na likama na calamité ekoti lelo Congo lisanga antimati la République fédérale du Congo esengeli na bunda mpona kangola yango parce que tozali affaire na pas na ba prédentaire oyo baza très dangereux et rusé. Voilà bama batata bandeko wana ezalaki mwa introduction nakoki kopesa bino bama batata bandeko. Alors donc tokoka kolandela likambo ezali kuna na Équateur ya bangombe phénomène ngombe ekomeli bandeko kuna tolanda na information yango soki tokozwa yango d'une manière crédible na bandeko bazali kuna bama batata bandeko. Voilà bama batata bandeko tokɔta sikoyo na Congo de te pa wapi bozali kozela bandeko bazali kozela Congo de to parce que lelo tokoloba likambo etali droit de l'homme. Droit de l'homme na droit ya ba association nationale bama batata bandeko yango nde tokolobela parce que na mboka na biso lokola ezali na occupation na colonisation il y a pas de droit de l'homme kasi esengeli bandeko bakoka kozala na boyebi na likambo etali droit de l'homme. Alors donc toza na deux grandes associations, deux grands mouvements na kati na mboka ya Congo oyo ezali kotambusama na le grand maître Fumumanda Nsemi tobengi bundu dia Congo et bundu dia Mayala ezali na difficulté ya kotambola compte tenu n'est-ce pas ya manque ya droit de l'homme na kati ya mboka wana. Et puis soki toyoki bato bazokonza mboka wana illégalement qui disent que bon voilà tozali na mboka ya droit de l'homme, tozali na mboka oyo ezali kotosa mibeko, tozali na mboka oyo ezali donc malamu, alors donc eza kosekisa penda bama batata bandeko. Lelo tolobela likambo etali droit de l'homme très rapidement bongo tokoya kokangama naka mabiso. Alors toke na Congo deto 292 et pour appeler le grand maître Fumumanda Nsemi aza koloba boye les droits de l'homme. La République démocratique du Congo en réalité plutôt a rectifié les instruments plutôt les instruments internationaux relatifs aux droits de l'homme. Na osenga na bandeko na biso batika otindela ngai ba message na Skype parce que ezo sala que et couvrir vraiment makomi oyo naza kotanga. Na kosenga vraiment na bandeko na biso batika kotindela ngai message na Skype s'il vous plaît parce que eza ko couvrir ezo kanga donc olimbisi ezo kokanga donc makomi oyo nazali kotanga bama batata bandeko en tout cas bolimbisi pona yango vraiment bolimbisa vraiment mingi bama batata bandeko donc bandeko nyonso tu oyo bakokomela ngai na Skype batika kokomela ngai parce que eza kosala ete nakoka kotanga makomi malamu te. La République démocratique du Congo a ratifié les instruments internationaux relatifs aux droits de l'homme. Voilà, la République démocratique du Congo a ratifié, a signé, a tiaki loboko, na likambo oyo etali solo pena en tout cas droit de l'homme. Boke bo signé, bolbi toko tosa mibeko international ya bamboka nyonso ya mokili na likambo etali solo pena botosi na bato. Ainsi, toutes les autorités civiles militaires de l'ANR, l'ANR c'est une organisation terroriste de Kalonda Motor, alias Kalel, et des entreprises en République démocratique du Congo sont obligées de respecter les droits de l'homme dans l'exercice de leurs fonctions. Donc, bakonzi ya mboka ezala ya ba civil to ya ba soda ezala to ya ba service secret yane ezala ya ba entreprise na kati ya mboka bazali obligé ya kotosa
mibeko ya kobatela baimboka tango bango bazali kosala mosala na bango na kati na mboka. Ainsi, toute personne qui ne respecte pas les droits de l'homme n'est pas digne d'être plutôt une autorité civile ou militaire. Moto nyonso tu oyo azali kotosa mobeko ya kobatela baimboka te, donc azali vraiment na bosenga te ya kosimba en tout cas politique ya mboka, ya kokamba mboka pe ya kotambwisa mboka. Ezala azala soda, ezala azala civil, ezala azala moto oyo azali kokamba entreprise bamama batata bandeko. Voter une pareille personne, c'est remettre le pouvoir entre les mains d'un brigand, d'un anarchiste, et moi j'ajoute, d'un terroriste sanguinaire. Alors kozwa kopona moto oyo na tango ya maponami, moto ya lolenge wana, epi kozwa bokonzi kopesa moto ya lolenge wana po ete akoka kokamba bino, elingi koloba ete bozwi bokonzi bopesi yango na maboko ya bateroriste, bopesi yango na maboko ya bato ya maboma, bopesi yango na maboko ya batomboki. Ezali malamu te bamama batata bandeko, ezali malamu te. Ce sont les injustices et les frustrations dues aux violations des droits de l'homme qui sont à la base des révoltes et des remous qui provoquent les rébellions et les guerres dans le monde. Ezali, ya solo penza donc, ba injustice, pe na ba frustration, oyo, ezoko kota na bato, likambo etali solo penda, kozanga, kotosa solo penda, en tout cas, baimboka, mibeko ya mboka. Eke yango nde ezali à la base ya botombuki ya baimboka, oyo eza kosala ete ekoka koprovoke, en tout cas, ba rebellion na kati ya mboka, pe na bitumba na kati ya mboka na mokili mobimba. Dans ce Congo Dieto 292, allons commenter les articles 18, 19 et 20 de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Na kati na Congo Dieto oyo, ya kama mibale na tuku libwa na mibale, toko mekanano kotalisa baimboka na biteni ya droit de l'homme eza na kati na lisakoli ya zomi na libwa, zomi na mwambi plutôt, zomi na libwa, tuku mibale, total eloko nini oyo baimboka bazwaki mokano ya kolobela na esika wana bamama batata bandeko na likambo etali botosi ya baimboka ya kobatela baimboka. L'article 18. Toute personne a droit à la liberté de pensée, de conscience et de religion. Ces droits impliquent la liberté de manifester sa religion ou sa conviction, seule ou en commun, tant en public qu'en privé, par l'enseignement, les pratiques, le culte et l'accomplissement des rites. Alors, l'article 1 ezali koloba pour article 18, il y a droit de l'homme, ezali koloba ete, moto nyonso tu, azali na bosenga na ye, c'est-à-dire liberté na ye, ya kokanisa,
liberté ya kokanisa. Azali na liberté na ye donc ya kosambela nzambe na ye. Alors donc liberté wana elingi koloba ete likambo etali solo penda kolakisa na bato ndenge na ye ya kosambela conviction na ye, ezala ye moko, ezala na bato ebele, ezala na libanda to ezala na kati ya ndako ye moko, ezala na likambo etali solo penda mateya na bapratike nyonso tu ekoki kosalema na kati na bondimi na ye. Alors donc bamama batata bandeko mpe na lolenge na ye ya koyemba banjembo ya kobinela na kati na lingomba na ye. Wana nde article 18 eza koloba. Appliqué à Bundu dia Congo, cet article dit ceci. Soki tozui article wana lokola Bundu dia Congo na kati na mboka eza na likama monene po ete koka ko exercer en tout cas bonzambe na yango, tozo article wana ya droit de l'homme toti yango sikoyo na mkati na liboso na biso ya mama batata bandu. Tozi sikoyo Bundu dia Congo. Alors, tout adepte de Bundu dia Congo a droit à la liberté de pensée, de conscience et de religion. Membre nyonso a Bundu dia Congo, enkesa nyonso tu, azali na droit na liberté na ye ya kokanisa, ya conscience na ye, pe ya lingomba na ye. Tout adepte de Bundu dia Congo a droit de manifester sa religion du Bukongo, tant en public qu'en privé, celle chez lui, à la maison, ou bien aux Ikwa, au centre de diffusion de la sagesse Congo. Donc un kesa, c'est-à-dire membre de la Bundu dia Congo, azana droit na ye ya ko manifester lingomba na ye ya Bukongo na libanda na ndako ye moko na ndako ou bien na kati na mazikwa ou ezali centre ya diffusion ya sagesse Congo. Alors bama batata bandeko bana lisanga antimati. Alors tout adepte de Bundu dia Congo a droit d'enseigner le Bukongo, c'est-à-dire la sagesse Congo, partout, de les pratiquer, d'organiser des cultes et d'accomplir le rite de l'union mystique Congo conformément aux enseignements du Bukongo, qui est la voie qui conduit la conscience humaine à l'union mystique avec la conscience du Seigneur à Congo. Alors, on devient un avec le Père céleste. Moi et le Père, nous sommes un. Voilà. Donc, qu'est-ce que soit Bundu dia Congo, c'est-à-dire adepte de Bundu dia Congo, hein? Azana droit na ye ya kote ya Bukongo, c'est-à-dire que lolenge ya kotale la mokili ya babena Congo. Donc, bisika nyonso akoki ko pratiquer yango, ko organiser ba culte, hein? Ko accomplir en tout cas ba riti na ye ba nzembo tout ça, hein? Ya Bukongo, hein? Conformément bien sûr na ba enseignement malako ya Bukongo, hein? Oyo ezali nzela oyo ezali ko mema solo penda conscience ya moto, en tout cas na lisanga mystique ya tata nzambe apungu tule ndo bama batata bandeko. Alors na yango, donc tokokoma solo penda en tout cas lisanga moko na tata nzambe elingi kolobake ngai na tata tozali obele moto bo moko. Toute autorité civile, militaire ou de l'armée
qui viole ces droits des adeptes de Bundu dia Congo est un anarchiste à dénoncer et à condamner. Mokonzi nyonso tu ezala azala civil, azala ya mapinga, azala ya aner, oyo ako viole, ako buka mobeko wana. Donc, ete adepte ya Bundu dia Congo bakoka kosambela en public te, alors donc azali moto wana azali donc motomboki, azali donc terroriste, azali donc criminel, azali donc anarchiste, esengeli tokoka kokondane ba autorité ya ndenge wana bamawa tata bandeko. Alors, tout parti politique poids plume qui, au nom de son implantation au Congo central, empêche à Bundu dia Congo de fonctionner normalement, est un parti qui viole les droits de l'homme, qui ne respecte pas les lois du pays, c'est-à-dire articles 16, 26, 27, 30 et 40 de la Constitution et de la libre concurrence chère à la mondialisation. Donc, parti politique yon surtout, oyo, na kombo ya ko fanda na kati na Congo central, ou ezali ko pekisa solo penda Bundu dia Congo ekoka ko fonctionner, ko tambola normalement, alors ezali parti politique oyo ezali ko buka mobeko ya droit de l'homme. Oyo pa wape en tout cas, ezali ko tosa te mibeko ya mboka oyo ekomami na kati na mokoloto zomi na motoba, tukumi bale na motoba, tukumi bale na sambo, tukumi sato pe na tukumi nei ya mobeko likonzi ya mboka. Et puis, oyo ezali ko sala ete et empêcher bandeko mosusu bazala solo penda na bosenga ya kosala concurrence na likambo etali solo penda mondialisation. Article 19. Tout individu a droit à la liberté d'opinion et d'expression, ce qui implique que le droit de ne pas être inquiète pour ses opinions et celui de chercher, de recevoir et de répandre sans considération des frontières les informations et les idées par quelques moyens d'expression que ce soit. Donc voilà, merci pour comprendre très bien. Donc voilà, donc le grand maître Foma dans ce malobi, l'article 19, il y a droit de l'homme et lobby, montoyon surtout azali na droit, il y a liberté d'opinion, c'est-à-dire, et sengel montoyon surtout azana liberté à koloba. Likanisi oyo ezana kati na yeba maba tata bandu. Droit ya expression. Ou ezali ko impliquer donc liberté donc ou ya moto azala libre a s'inquiéter na eloko moko te ba maba tata bandu ko bana lisanga timati. Pona ba opinion na ye ou azali ko bimisa. Alors donc moto yon surtout oya koluka ko recevoir, ko répondre. Donc, sans considération, il y a ba frontière, ba information, ba idée. Donc, ba idée et pesami soro en tout cas, na moto, na ba expression na ye, qui que ce soit, ba mawata. Donc, mote sengela zala na liberté na ye, ya ko bimisa makanisi oyo azali nango
parce que avec makanisi oyo moto azali nango ekosala ete mboka ekoka kotambola. Mais tango bozali koetufe moto akoka kobimisa makanisi oyo azali na yango, mboka ekotambola te, parce que mboka etambolaka na makanisi ya bayimboka bamama batata bandeko. Donc voilà, toza kokoba bamama batata bandeko. Olimbisi mwa moke. Appliquer à Bundu dia Congo cet article de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Topesa sikoyo Bundu dia Congo article wana ozali kolobela likambo etali, donc droits de l'homme, déclaration des droits de l'homme. Tout adepte de Bundu dia Congo a droit à la parole, à l'écrit, pour exprimer son opinion politique, religieuse ou autre, son point de vue, sa vision des choses, et personne n'a le droit d'empêcher, d'arrêter ou de persécuter les adeptes de Bundu dia Congo pour cela. L'article wana elobi na biso ete kesa nyonso tu mambe ya Bundu dia Congo nyonso tu aza na droit ya liloba ya makomi po ete akoka solo mpenza kobimisa makanisi na ye ezala ya politike ya lingomba pe bongo na bongo. Alors esengeli abimisa likanisi na ye ndenge azali kokanisa mpo na mboka, mpo na esika oyo azali. Donc sa vision des choses, lolenge azali komona mokili. Alors donc moto moko aza na droit moko te ya kopekisa ye, ya kokanga ye, ou bien ya ko nyokolo ye. En tout cas bamama batata bandeko, ezali malamu te, ezali malamu te, parce que moto nyonso to abotama quand même libre na kati ya mokili oyo. E Bundu dia Congo, nkesa ya Bundu dia Congo abotama pe libre na kati ya mboka wana, esengeli a s'exprimer librement pensée na ye. Bamama batata bandeko, soki tolobi Rwanda ou Rwandais, Congo Congolais, c'est tout à fait normal, parce que bato na bato bazana ete na bango ya mabele. Tout ça kokoba. Alors, tout adepte de Bundu dia Congo a droit de chercher, de recevoir et de diffuser les enseignements du Bukongo par Congo Dieto, par la radio, la télévision, les journaux, les conférences ou les assemblées publiques. Donc, qu'est-ce que surtout? Mambe ya Bundu dia Congo, bien sûr. En tout cas, azana droit na ye ya koluka, ya kozwa, pe ya kobimisa, kopesa, donc malako ya Bukongo. Donc, nanzela ya soit ya Congo Dieto, ndenge toza kotanga boya, soit na ba radio, na ba mbunduka, soit na ba télévision, hein, soit na ba journaux, ou bien na ba conférence, bama batata bandeko, soit topé na ba assemblée publique. Alors, priver les adeptes de Bundu dia Congo de leurs droits prévus par l'article 19 est un acte injuste d'abus de pouvoir condamnable par l'ONU, par la communauté internationale et par Dieu, le Créateur. Alors, Nayango, kopekisa, koboya, ete, bamakesa mabundu dia Congo, koboye la bango droit na bango, oyo, mokoloto zomina libwa, ya droit de l'homme eza koloba. En tout cas, ezali malamu te, babengi yango ezali injuste, donc ezali abus de pouvoir. Engi koloba ete yo omati likolo na mibeko, obuki mibeko ya mboka, alors esengeli tokoka kokondane yo,
alors esengeli oni akoka ko condamné, alors communauté internationale akoka pe ko condamné, et voilà tata nzambe apongo tolendo pe azali ko condamné bama batata bandeko. Voilà makambo oyo en tout cas bamakesa mabundu dia Congo bazali ko faire face na kati na Congo central, na kati na RDC. Donc bango moyen bakoka solo penda ko manifester conscience na bango, lingomba na bango ezali te. Alors où est le droit de l'homme dans tout ça bama batata bandeko? Wapi droit de l'homme na kati na mboka? Et surtout encore tozali na occupation na colonisation ya noir na kati ya mboka. Yango wana esengeli kobunda pona ete occupation ici là. Alors chacun akoka kokoma libre na kati na mboka na ye pour exercer sa conscience, sa pensée, sa religion na kati ya mabele bakoko na. Toza beko koba ma batata bandeko. Article 20. Toute personne a droit à la liberté de réunion et d'association pacifique. Moto surtout azana, en tout cas, na droit na liberté ya kosangana, hein, ya ba association, hein, lolenge na kati ya mboka, ba association pacifique. Appliqué à Bundu dia Congo, cet article dit ceci. Tout adepte de Bundu dia Congo a droit d'aller assister à n'importe quelle réunion pacifique au Zikwa ou ailleurs. Personne n'a le droit de l'empêcher, de l'arrêter ou de le persécuter pour cela. Donc, ma question sur Bundu dia Congo. Membre yon surtout à Bundu dia Congo a droit ya ko kota esika yon surtout na réunion yon surtout na esika o bato bazali kosangana, esika o bango baza kosangana, bisika yon surtout bango baza kosangana na lolenge ya malamu na kati na Zikwa epi bispa nyonso moto moko te azali na droit ya kopekisa ye pe ya kokanga ye pe ya konyokola ye, ya kobeta ye, ya konyokola ye parce que azali kosambela nzambe ya bakoko na ye bama batata bandeko. Personne n'a le droit d'interdire au Bas-Congo de former une association qui prône la culture Congo, le développement de la langue Congo, de la langue Kikongo, bolimbisi, l'étude de l'histoire prophétique de Bena Congo et la diffusion du Bukongo spirituel, Saku, ou Bukongo politique Nzinga, et du Bukongo technique Panzu. Donc, moto moko te azana droit moko ya kopekisa, en tout cas, ba Congo, ba koka soro pena, en tout cas, kosala lingomba na bango, oyo ezali ko sala ete bakoka kotombola bokoko na bango po ete ekoka kozwa esika bakoka kotombola lokota ya bango ya Kikongo, alors bakoka koyekola histoire ya baprofeta na bango ya babena Congo, alors bakoki kopekisa bango te, bakoka solo penda kotambwisa sango ya Bukongo, en tout cas Bukongo bakoki kopekisa bango te kotambwisa sango ya Bukongo ntaku di Bukongo politique ya oyo ezali na kati na Bukongo Nzinga et puis na Bukongo technique Panzu. Cette association s'appelle Bundu dia Congo. C'est le véhicule de la sagesse Congo. Étant Taku, Panzu Nzinga, Bundu dia Congo est le mouvement nationaliste Congo, les gardiens de la tradition du peuple du Congo d'Antotela. Donc, association wana ebengami na kombo ya
bundu dia Congo. Ezali motuko ezali kotambusa solo pena en tout cas lulenge ya kotala mokili ya babe na Congo, c'est-à-dire que Tsaku Panzu Nzinga, bundu dia Congo, ezali mouvement lingomba ya banationaliste Congo oyo ezali kobomba solo pena bokoko ya bana ba Congo ya Congo dia Ntotela. Les associations nationales. Les 3 zones culturelles de l'Afrique centrale sont la Fédération de l'Ubangi, la Fédération de Congo d'Antotela et la Fédération de Lualaba à Virakasai, Katanga, Zambie. Où on est allé donc la zone culturelle, il y a Afrique centrale, la Déclaration universelle des droits de l'homme autorise à chaque peuple de promouvoir sa culture et sa tradition, sa langue, son histoire et son bien-être matériel et spirituel. Na kati na Déclaration universelle des droits de l'homme, yango ezali kopesa ndingisa na mwana nyonso ya mboka po ete akoka kotombola bokoko na ye, akoka kotombola solo pena lokota na ye, akoka kotombola histoire na ye, pe ya solo pena pona bolamu ya baimboka. Alors donc akoka pe kotombola solo pena tuka bonzambe na ye. La République démocratique du Congo est un pays multinational composé de plusieurs peuples qui ont chacun sa langue, sa culture, sa tradition ancestrale et son terroir, la terre de ses ancêtres où chaque peuple a le droit du premier occupant. Donc, la République démocratique du Congo ezali mboka oyo ezali lisanga ya bamabota. Epa wapi libota na libota ezali na lokota na yango, ezali na bokoko na yango, en tout cas ezali na bakoko na bango. Alors donc epa wapi en tout cas mwana nyonso tu aza na droit ya kobatela ete na ya mabele po ete kwa kobunga te. Ainsi, il existe plusieurs associations nationales en République démocratique du Congo. La grande confédération congolaise, ezali na ba association ezali ebele na kati na République démocratique du Congo. Ezali ebele parce que ezali grande confédération ya monene, lisanga monene. Voici quelques-unes. Le DIVA est une association qui regroupe uniquement les Lunda de la République démocratique du Congo, de l'Angola et de la Zambie. Wana Diva. Donc les associations monene ont regroupé ba Lunda de la République démocratique du Congo et Angola et ya Zambie. Akuchu Anamongo regroupe uniquement les Mongo et les Batetela sous la conduite dit patriarche Bomboko. Akuchu. Voilà donc les associations ya Batetela na ba Mongo. Le Lukochi est une association nationale qui regroupe des originaires du Maniema uniquement. Les Lukochi. Les associations Yabana Banyema. Les Balubakati regroupent uniquement les Baluba originaires de la province autonome du Katanga. Wanezali donc Balubakati. Donc, ils ont regroupé seulement ma ressortissant ya et Katanga. La Liba, l'Alliance des Bangala, regroupe uniquement les Bangala du pays de l'Ubangi, la province de l'Équateur, pour la défense des intérêts des Bangala, de la République démocratique du Congo et du Congo-Brazzaville, car les pays de l'Ubangi regroupe les régions de l'Équateur, de la Kivette Congo-Brazza, le Centrafrique et l'ouest de la province orientale, tous
relié par le fleuve Ubangi, qui est la colonie vertébrale du grand pose de l'Ubangi. Donc voilà. Donc Lingomba tobengi la Liba, yango ezali solo pena alliance de Bangala, ou ezali ko regrouper Bangala ya mboka ya Ubangi, donc province de l'Équateur, et puis ou ezali ko défendre ko bundela en tout cas intérêt ya Bangala na kati na République démocratique du Congo, na Brazzaville, na mboka ya ya Ubangi, hein, oui, en tout cas, na eteni ya mabele ya Équateur, na cuvette centrale, hein, ya Congo Brazza, pe na Centrafrique. En tout cas, na l'ouest ya province orientale pe, alors donc ndambo ya Bangala ezali kuna, et pa ezali relié par les baléo tobengi Ubangi, et pa ezali en tout cas nzela oyo monene ya bato pona ko se circuler en tout cas bama batata bandeko ya nakati na mboka. Au pays de loups de Avula à Villa Bolimbisi, nous avons les cercles culturels Mbashi qui regroupent uniquement les Mbashi du Kivu. Nous avons l'association Ima Tuchi qui regroupe les Tuchi de l'Ouganda, de l'Ituri, de Rwanda, du Burundi, du Kivu, etc. Bokokuta pe, l'association Mosusu Bengami kuna ba Uvila, à Villa, hein, où donc ezali ko zinga masolo pena na ba Mbachi, ou bazali ko regrouper en tout cas ba Mbachi ya Kivu, et puis tozali pe na ba association Mosukuna ya ba Tuchi, où ezali ko regrouper donc ba Tuchi ya Uganda, ya Ituri, ya Rwanda, pe ya Burundi, ya Kivu, bongo na bongo. Les forces agissantes du Kasaï, FAC, regroupent uniquement le originaire des Grands Kasaï. Alors donc voilà, bande kopé ya Grand Kasaï, bango pe bazali na association na bango wana, o babengi en tout cas FAC. Alors, Bundu dia Congo est une association philosophique à vision globale, Ntsaku, Mpanzu, Nzinga, qui regroupe les Bakongo, le peuple du Congo d'Antotela, en vue de promouvoir la diffusion du Bukongo au pays des Congo d'Antotela, en Afrique et dans le monde entier, car tout combat politique a une dimension culturelle, a dit le grand maître de la sagesse Congo. Bundu dia Congo, en tout cas, ils allaient association philosophique à vision globale, c'est-à-dire ils allaient pona lisanga ya baimboka ya mokili mobimba. Alors donc, ingi kolobatsa kupandu nzinga. Ou ils allaient ko sangisa ba Congo, bana ba Congo ya Congo de Atotila, pona ete bakoka solo pena en tout cas ko tombola en tout cas bakoka kotombola solo penda pe kolakisa solo penda Bukongo na kati na mboka ya Congo de Antotila, na kati na Afrique pe na kati na mokili mobimba. En tout cas, ezali bitumba monene ya politique, bitumba monene ya likambo etali bokoko, pamba te esengeli biso pe na kati ya compétition na mondialisation esengeli biso pe to kwa komema oyo ya biso na kati ya rendez-vous di donner di recevoir. Eza te ke bato mosusu baye bao kuna baye na christianisme na bango, bao kuna baye na bouddhisme na bango, bao kuna baye na islam na bango, bino banwa bozo ya maboko mibale, tantôt ba mosusu eteni mosusu baye na christianisme, eteni mosusu baye na bouddhisme, eteni mosusu baye na islam. Alors ça ne va pas. En tout cas, quand un rendez-vous de donner, de recevoir, c'est pourquoi, pour terminer, Congo, Kondolo, Peve ya Bukongo,
kena kwadi kongoko kena mutu wasila vuvu kutu ko muvita mvutudulu abakongo va kiandu kia nzitusu umusi iyaye. Voilà bama batata bandeko. Wando sukisi bino. Na ma phrase ya Kikongo bama batata bandeko. On apprend toujours à travers les Congo dieto bama batata bandeko parce que c'est tellement trop riche. Alors donc voilà bama batata bandeko bana lisanga timanti. Boli bisi na ndenge na zori bino 1 heure du temps mobimba parce que ils vraiment na bosenga pour être na koiko kata jamais en tout cas message à les grands maîtres. Alors esengei kotanga na intégralité na ngo mobimba pour être besoin connaissance na ngo. En tout cas matondo mingi na bino banso olandi biso. Alors tokuta na bino lisusu na mbala sima. En tout cas si 3x2radio.com pe Congo bololo et pas pito mataka na ngomba ya kailo pona kosopela bino bwanya pe mayele likolo na mesa. Ingeta ibobo et ibobo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumo Mandan Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta ibobo ibobo. Maton.